Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga nga ndeko na bino Simon Posho Lobito mobala pembe ti na Dubai tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala Simon Posho Lobito mobala pembe ti na Dubai libanga Gologota nkela nyoka akoswa yo mama ndakala meli ngando ebele ebele ate tokolia bongo atotia elongi ya mawa okolia te keba nyoka mibalo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko niekese napesi bino mbote mbote ya Jésus de Nazareth ezali na bino bisika nyonso bozali amen. Nalingi na remercier nano ba nini administration ya Fally Ipupa namoni vraiment mpona concernant makambo ya Jael, namoni masolo ekiti. Merci ata bosalaki yango na retard merci ata boyebaki me bobosanaki, merci. Namoni vraiment ekiti. Kasi eloko ezalaka boye, siko mbala nsima nana boduka eteya yo mwasi ya libala. Soki nalobi na bino, bino bomonaka kanga mwasi ya libala akoki kozala na bacamarade ya mbilinga mbilinga te. Soki omoni mwasi ya libala aza na bacamarade ya mbilinga mbilinga, seka aza moto atrichaka. Nalobi koma motu te. Soki omoni mwasi ya libala azaka na bacamarade moko ekeba nioka, seka aza moto ya libanda, azwi baposition ya ndako te, parce que mwasi ya libala azalaka na banorme na ye ndenge akoki kozala. Soki omoni mwasi ya libala mingi, bana mama botiango na bastati, soki omoni mwasi ya libala mingi azalaka na bacamarade moko ya keba nioka, seka ayibaka libanda. Libanga na bolili kozwa moleka nza natangi nkombo ya motu te. Soki omoni ka mwasi ya libala azalaka kaka makambo ne eyebanaka te, bulu yeke emata ekita emata ezonga, yaya keba, bakoyela yo covid na ndako. Lala lulala nati lokolela mida France. Keba, soki omoni mwasi no ya libala azalaka na bacamarade moko ya keba nioka, bata kopolokopo, bata mbuta lobi, keba, akoyela yo covid na ndako, kotika mokili. Seka aza moto ya covid ya libanda, kobenge ndumba te, azaka motu moko ya covid, parce que covid soki ebomi bato te ye wana bata covid eteya yo yo moko. Soki oyeba ndenge nini okoki kotambola nana boduka mwana mwana, nalobi ebele, namoni solution ezwami, kimi ekoti na remercier Seigneur, parce que ekomaki na niveau mabe. Mwana na lokwa elisi oyo ebomaka biso na mponga bi wana oyo ekata mama na moto aye kotuna kaka mas nini matungolaka ya mokonini ekati na bainnocente na bainnocent bakufa na suka nango pilote mpe akufaki. Yango na ifo oza mayele eloko na bino moko, ifo boyeba mpe nini kolinga te botia bato miso baya koembrouiller bino eloko. Edi badiata, zwa makambo sérieux, osali mpe mabebele kuna. Tokoki koloba mpe te ke Joel nyonso banda kokosa, mais yo mpe osali mabe, okitisi bana mpe ebele bakaleso kuna nde bato baoloba babi yo kuna omeko tala te. Ngadi bino mpe botia koselema babi noka bakeina ndeko bakende epuma noka mwana bino avocat mwana nga kwabi komelaka mbondo to kokufa babi ye te. Ngabi o mwasi na boduka mobala na boduka basala 16 ans ya fidélité abi keba nyoka ngabi o akoswa biso lala lulala odeti nzongo yanda mama, mama Goloati ya na Hollande wana mama Gauloise ya na Hollande, mama mwasi moko soki apie atala te mama namonaki enveloppe moka koswa umela na sens wana ekendaka bongo. Yango wana lelo nga nalobi naye koyebisa bino kaki mayele babi etengabi te, ezango mpe kozala yango mpe bongo. Omoni kaka na ntanga likambo ya motu nde bato nyonso babimisa babi enoko simo ndeko no wana mpe edi bandieta keba nyoka ngabi o bunguludi ya babi keba nyoka aza keba nyoka ngabi ya botika kaka ngabi mobali nana boduka ngala bakoyeba te nzoka ni mobali nana boduka. Ok, na mobali na boduka basala 16 ya fidélité ya libala na bango. Tala kaka Jael nga bebisela bango libala na bango. Mwana malamu nana boduka vraiment wana bulaka pa mwana malamu edi badieta mpe mwana malamu. Tala nde baninga babebisa réputation na ye, ekendaka kaka bongo ebele ebele te bokolia bongo ata otia elongi ya mawa okolia te. Keba nyoka. Akoswa yo ndumba aswi permis papa lupanga abeli liboma. Tosuki wapi? Eloko wana sikoyo bobongisa, boyeba ki eki, boyeba na vie na bisi bino na vie yo moko. Ah, soko ozalaka moto observaka te, obokutana mabako ebele. Moto nyonso baliaka ye te. Eh. Kemam! Ngakala meli ngando okobika wapi? Ekomi bongo. Ndakala meli ngando bima totala yo ebele ebele tokolia bongo ndumba alobi na, na, na tata lupango ebele ebele tokolia bongo ndumba azwi permis papa lupango abeli liboma keba nioka. Masabi na yambi bango wana na sens wana naoloba lelo tala ndenge niveau ekomi tosala koboni nayoki mpe lisolo ya kitoko bobi bapesaki Joel 15 000 15 000 wana eza de compte final ebele. Mwana na so azwiki akosomba mpe bamapangu ne kuna, akoma mpe mama lupangu na mboko ni babengaka nini, babibwa baki nini kuna, bapasa kinkole, bantsele ako bakongole bakomaka ata somi ne terrain okosa biso mama nde nazotonga. Kende kotala kuna mama batisama nini, nguba na loso la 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 ebele ebele te tokolia bongo tekele bumba kongole mpona komema sango mama nakokuta miso ongama nasomba paprete naso ya eloko te mama ponduka moto ezopesa biso kaka mbote ezopepa liboko boye monano ya suka wana nde o pepe kala ayembelaka biso azokende na libongo eza kope ngabi bongo nde mapango yango bosoma na babibwa ya mingi batonga ata batikaka oa misu bakoma nini batia bapondu misu balona mpe banguba mosusu balona bakokoti ya eza basorte ebele mama oyo basomaka na lere wana ba 200 euro yango wana emati emati mpe prix yango wana yango wana mpe ndenge bapesi yo 15 000 wana okosomba no mpe eloko no moko kuna na bibo okoma mpe mama lupango mpo na poto mutu naza na lupango kolenga no te na bibo na kuna wesa telema tovanda oyo oza na wese oza likolo soki ovandi kabo denda denda la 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 ebele ebele te tokolia bongo soleil wanga ekendaka bongo na sens wana bato biso bie te noko bakende eza nango 15 000 te ezalaki 1500 ngabi kongole mpe mpona kobakisa ba zero ngabi te fali bakopesa 15 000 babi noko bakende yo ndenge otiaka tembe ngabi te nayebi te bana mama bolimbisaka bawario soki mpesa 15 000 eza mpe ezaka eza nango kamala ngabi bapesa 15 000 na nini yango babi noko nsima azwi ne 15 000 te misusu o 150 euro misusu o 1500 ngabi kongole ndenge baba abakisaka nde ba zero kongole bakopesa ata 1000 franc bapie ata 100 atie zero ekomi 1000 po alengisa bato bango baya bato ba zero na suka na sens wana ngai nasepelaki mafali mpo na mwa respect mpe ezala ndenge mwana na koloba esali ba Joel la vie continue tika bayaya bavanda yo mpe sikoyo mpo ozwi vie na yo ozosala nga naza biso nga namoni eloko nga na koloba te namoni ndenge bapesi yo mpe mbongo elakisi ke bokabwani te yo mpe tika bango makambo tika nani nana, nana buduka mpe azala ne kimia nani mpe edi badia te tika bango kaka bawario na bango batikala na kimia yo mpe fais ta vie eza so likambo koswana te leki na nga olobaki mingi olobi makambo mosusu namoni eloko nayebi te eloko outi obeta soki mpe bombe otikeli biso afo nkende ti sikoyo nazoyeba bombe wana te eza ya kala oto ya sika o te ye nana boduka abengi nga na sida ye mpe aza na sida oh ah bon Jael ya mwana malamu te Jael osungi te sikoyo nga nazotuna Jael nana boduka aza na nani na edi badi ete babala na 17 ans de mariage fidèle ya makasi mais sikoyo yo aza marie yo oza célibataire ndenge nini yakende kozwa sida osonga mpe naa na sida ye bana mama namoni nayebi te bolimbisa namoni video yango ya su ngabi bomipeselaki mbongo avant abeta eloko to soki eloko wana ebimaki avant mbongo mwana nani nga azwa non Jael olobi kitoko te sikoyo nga nazo comprendre te bana mama botala video yango mpo ezoleka wana o te. Ye Nana Boduka abengi nga naza na sida, so nga mpe na na sida, ye mpe na sida. Jeune, yo oza célibataire, ye aza marie na mobali na nani. Sikoyo ya kopesela sida, otielaki ye na biloko to otielaki ye na injection na nzoto? Aozo sikoyo sida yango abiye mutana mobali na ye. Oh, sikoyo olingi oloba sikoyo ndenge nini? Edi Badi ata mpe asala examen, parce que ndenge oyo olobi ke ye soki ya na sida, ye mpe na sida, seke Edi Badi ata mpe asala examen, yeba soki aza nango. Siko akozwela sida yango ndenge nini? Ye mobali na ye aza fidèle na mobali na ye, yo sikoyo omonaki sida yango. Ah, Congolais, eloko wana ebeti makasi, obiki nakoki te yango nga. Ah. Mi aza mwasi ya libala, akoni kozwa sida ndenge yo oza célibataire, ye aza marie, ndenge nini akende kozwa sida? Eh, Nzambe moko eza makambo eh. He! Héritier Wata soso lembe. Wow! Ibrato Piana. Bina file leki na nga motema. Bina file yonde naluka ngo na concert ya Héritier Wata, babina ngai abimi boye. Ate félicitation leki na nga bina file. Nzambe apambolo mokako swa namonaki eh, te bosa fierité mboka eh? Bina file wumela leki nanga, wumela moka koswa nga so na ndimi na ndimi eh? Bina file yonde lala lulala ebelebele te tokolia bongo. Papi Mboma, Mboma, Papi Mboma, nakotia inane na nini na miniature yo zela naokaa na yo okoya baconseil na biso te. Soki oye pari nga na okangi so nakobetisa yo, naobetisa ye bongo, kobetisa ye ekipe na bino bapesi nanga bosimbela ngai ye bakosimbo na pari awa. Endi bato bakoloba enokosimba mpo nosali nakosimbisa Papi Mboma. Mboma soki naosimbisa na Paris, yaka na olakisa o. Eh, ngani mwana mwasi oyo eh. Sikoyo omoni te obiki te, sikoyo nazo comprendre phénomène. Sikoyo toloba neti ye alobi ndenge wana, sikoyo toloba joyini ndenge nako sikoyo ndenge eza na sikoyo edeba di ete face à l'exemple mpo bayeba soki mpo yo bango baza bamarie, yo oza célibataire, okende koloba bango ke songa na sida, ye mpe na sida eh, Nana Boduka na na ndenge nini? Sikoyo Nana Boduka kozwa sida ah, te malamu ka bokabwane te, parce que Nana Boduka aza na mpo aza marie na mobali na ye Edi Badiete, aza fidèle na ye. Mais sikoyo yo ndenge nini okende koloba ke soki nga na yo oza célibataire, ndenge nini okoloba na moto aya marie ke aya na sida, azaka na mobali ne ye wana, mobali ne fidèle, bavanda ne bambula na bambula eh. Joel bobosanaki Boleloso na ndongi yango vraiment ezaka eloko moko sikoyo eteya bino na vie. So boza na observation te, okoavancer te, obana oza toujours na baerreur ya so olingi osala eloko eloko mpo oprouver bato, eloko wana esimbaka te, suka nango ebalukaka. Soki eza na ndenge malamu, ekende bien, soki eza na ndenge mabe, ezonga boye, ekendaka bongo lala lulala ebelebela te tokolia bongo depliki pomba pombaski ekendaka bongo e selo scram tata mapasa epanza makita mosusu yo ah, yo eh, sele yo wana mwana bandela ntongo eh? Ta mpasa Eh, mama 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 nga ntango balobi mpe Joel bokabwani, eza makambo ya Nzambe. Nana Boduka, zala mayele na vie, botambola lokola basi batambolaka, bolongola badistraction, bolongola basa yo mwasi ya libala ozoyeba esika oza te. Soki omoni mwasi ya libala vraiment, naopesa bino eloko botiango na bastati, soki omoni mwasi ya libala abala mais azalaka kaka na ekiri moko akebakeba, seka ayibaka. Nalobi mutu te, natangi ko parce que yo oza mwasi ya libala, il faut se comporter lokwa okotambolaka na bato misusu. Ndenge nini yo mwasi ya libala okotambolaka na bacélibataire ebele ebele? Sikoyo ntango bokutanaka kuna, ye bokotaka célibataire, so bebe akabelo na mosungi ya butu okozwa, parce que oza na kati wana, bango nyonso baya bango monzemba loboko na litama esika ekuteli ya kolala. Ndenge Ferre Gola mabele mama loba, Ferre Gola mabele mame. Kotokisa biloko ya kolamba te, sala nde sauce tondima yo. Koffi Olomide ya baleki ye wana ekendaka aveni obiki veni yoka longo napesa eta félicitation te banda ba yaya pado limbisa nga leki na yo yaya pado leki ngai leki nolimbisanga félicitation vie. Nga aleki nolimbisa nga. Oyebi vie, nalingaka naloba nga bi ah, vie namonaki ata abengisa ye nga te. Esalonga eloko te to naluki ba bien vie azobala. Naluki yo na kini nazwi yo te. Vie félicitation ya nga leki no vie. Vie nyonso ya na biso nyoka longo. Baye basali biso fierité ya mboka. Vie limbisanga félicitation na semeki na biso bowumela. Nayebaki te, nayebaki so na nayebaki te nakosi eh? Ekendaka bongo lalulala. Namoni mpe bosaki maki maki zongaki na Saint Joseph eh? Nayebi mpe te mais vie félicitation. Limbisanga leki na yo, limbisanga nazongeli mbala ebele parce que bato misusu babi yo ndenge nyonso okokolobela vie na yo ta na vie nyonso ata nga bokabola biso to wana aya na nga oh, bino soki moto abosana ekomi bonga bi vie nyonso limbisanga leki na yo félicitation félicitation mokako swa namoni masiko okoma olia komne mpo banda olia so te ozongeli kolia komne ekipa yango tata na mokolo baliaka bambula na nyonso ebele mikolo olandisaka kolia bakomne ebele orécupere bambula wana. Merci vie limbisanga leki na yo so na ye na osala tu namona nga mpe nazwa yanga te nga nayeki feti te biso mpe tozwa bachampagne nayebi osololaka bien vie na nga kati merci vie na sens wana eloko na ngai naloba bino yaya yango wana ebelebela te bokolia bo yango wana nde conseil na kopesa kaka yango wana fallait bocontinue bosala eloko na bino malamu boyeba sikoyo ndenge bosala banini ba bamarketing na bino ya makasi ekosala bino bien botambola mpe bien boyeba nani ki eki bolongola mpe badistraction ya kokangisa bato binemi tututu botravaille bien bolongola binemi surtout wana hein? E bino nde sikoyo boza na don wana vraiment ya kokangisa bato binemi bolongola yango bozonga ndenge bozalaki ya bien fali ekosala soki fali longola makambo wana bolongola edi badiata surtout yo soki ka balobi no bokangisi moto nde babi yo nde numero 1 ya kokangisa nde fiso koloki nayebi te ye mosu epe akomi na nini alire yango sous le kauka bango nayebi te nazwa vraiment chance ya kozwa ne mingi vraiment boye te mais sous le kauka soki akoti lobaka fali alobi na ye azolandeli ka loyenge mais kovanda boye aza motu moko ayebi savoir vivre ata fiston koloke nayebaka mpe te nga so nasala nini lokaka nalobelaka verité kuna yango fiston koloke mpe akangelanga kanda wana bana na famille nanga tokosolola tokokutana biso na babese nga nde balondo tokosolola wana bango nyonso famille bango nyonso nga noko ya bana te naza mpe papa kuluta bana ekendaka bongo ebelebela te bokolia bongo wana ndeko na nga nanga na problème te na souhaite bino mokakuswa namoni susu nabosani koloba la brine mwana nsuka namoni video ekoma ozonga video moko baya bauti te azosenga mbongo lisusu la brine keba na yo tikelanga ndeko nanga jibe pie na calme keba no la brine oyo nakobeta yo okosala AVC olingi ozonga soni likambo mbongo emona aza ndoki ameli mbongo ameli biloko namoni ya botaka video yango ezoleka batini ngabi mwana nsuka ya la brine mwana nsuka yango mpe na ngai na ba jael kokomela biso mwana nsuka to ozwi mbongo na yo est-ce que edi badieta asalaki papier nde basignaka po contrat babi mbongo na contrat so mpe 15 000 so mpe 1500 so mpe 150 euro ngai nayebi na nga monta te bato baoloba na nga kaka bongo o jaelaka bo bato balaka bo babakisaka ba zero nga mpe nayebi te ya mwana kota te leki na ngai mais napesi yo ka bonne chance oyo mpe kende kosala vie na yo bango mpe basala osoyani mpe na poto babimaki yo poto yango okomi fait ta vie bango mpe bazokontinue na bango yango wana ngai namonaki eloko na koloba te yango kaka nalobi mpona wana butu malamu.